S'abonner na chaîne moko Madiasport TV. Etala na mona te bato bandima, Christophe Songo andima, Tabi Landa andima, Angel Limwe andima. Le grand collaborateur Christophe Songo na kati ya Madia Star TV, l'évêque Kikolo Kikonda Mbuta, papa social Tadi Ileda, Angèle Loué, la mignonne. Biso nyonso tosabone na chaîne moko Madia Star TV. Etalema mona te bato bandima Madia Star TV, Zamba balodia olingaka bagaba news, bapib na bathéâtre, s'abonner. Vidéo ici. Bana Kini, bana Braza, monde entier oyo, mwana Londres asimbi moto malongo, Mabia akola eloko, Mabia Star na Londres ya ntongo. Ozomona ye nde moto asali nga suki oyo. Tala ndenge bana Kini, bana Braza, mokili mobima, monde entier alinga malombo tundunda bitekute. Mwasi alaka na problème ya moto te. Ta Mabi afuti billet na ye depuis Londres, aye awa Mabi ya Star po aya koplanter malombo tundunda bitekuteku plante. Tala, bokanisi malombo tanuna. Ta nde nabimi lekeleke à cause ya Mabi ya Star. Mabi ya Star, mwana Londres, ntongo, mwasi kitoko te, mwasi ya mindele. I love you, I love you, stand up you. Bosepela, bokomona nimero na yo. Ayali na mposa mpo asala esuki, azwa nimero kaka ndenge boolanda biso wana na se, nimero ya Mabia Star Kolen Loko. I love you, bana Londres, hein? Good morning. Eza boza mai, mai eza ya oteka. Voilà, Mabi ya Star kolo eloko. Donc na ndenge ya bakini, donc mare azopesa kaka eloko ndenge apesaka na babito ya bamama. Donc toza na Maflor Bangu, l'artiste. Donc Maflor, malgré mpe bato mosusu babi bakoma oluka Maflor, Maflor avanda na ye kaka boye, Maflor amonana lisu te. Nga so olingi omona nga mingi, nakomi na nga na SB. Donc soko moto oluki nga, ozwa nga na SB. Voilà, na SB TV epa Beka Max, nazojoue mingi kuna. Donc voilà. Voilà, Mabia mpe kolo eloko aye kotala bino. Donc chaîne mpe lisusu mosusu ebakisami lisusu. Masolo. Donc lobilobi bomona batournage ezobanda. Mama mpe azobanda batournage, bomona biso. Olukaka nga, olukanga donc esika moko te, yaka kaka epa Mama Bia na chaîne na biso. Mabia Star TV. Mabia Star TV, ozwanga. So olukinga mpe na SB, ozwanga. Donc voilà. Lelo sikoyo eza kaka jour ya opesa mwa beauté kaka. Opesa mwa beauté. Mabia osala biso mwa, donc po bomona ke masolo evandi awa. Bolandaki mwana poto te, masolo evandi awa. Soki olingi ezala bino bao boza na Londres, partout bozali, bolingi Mabi asala bino, akambola bino motu, donc bino mo bomona, bozwa nimero ekoleka na bande passante na biso wana, bomona yango. Donc bato baomona deya Maflor ndenge aza kobongwana, aza kobonga makalingama lisu na ndenge kaka ya eloko. Pesa eloko, ozwa eloko. Eloko toujours. Donc biso aselola, donc Mabi ya ye wana, mare aza komikitisa na ye, donc epai ya bandeko na ye, mpo ye alingaka baartiste quoi. Tala moto amikitisi, awuti Londres, aye kaka mpo aluka bandeko na ye, aluka bandeko na simbaka mitu kwasa. Tala degré ya komikitisa, donc ezalaka te, ezalaka te, mais esalami. Esalami ya la star, esalami. Mabi, olobi nini? Mwa eloko pete, malgré maflore oloba, Mabi oloba te. Baloba eza te, babi mosala toujours. Voilà. Balobi baoyo babonga na vie basimakisi te. Voilà. Babi la star asalaka nyonso. Soki ake France, natekeli bino taba Londres na makemba Londres. Soki ayela Kinshasa, ya business échange. Babi bao babonga basimba kisi te. Yaya séjour, mais mwa eloko ezokota. Mwa eloko toujours. Mosa pembe akimisa ngulu na ndako, ebi po apesi nga. Voilà. Kaka. Donc maflore yo wana nga Nzambe. Suki yango mpe no esili te. Mare déjà komobonga, déjà komokenga makasi boye. Vraiment, eloko toujours. Nana coiffe kutu te, nana asali eloko te, nana abongisi te, apose kaka. Donc déjà tosobongama déjà. Donc masolo eza awa, bopanike na bino te, aza wana, bozwa numero na ye, oyo alingi ye aobenga ye. Voilà, suki ya bien, makambo ya bien, mabi ya déjà ye wana. Salon kaka nde toyebisaka bino na Londres, donc salon Air Style epa kolo eloko, Mabi ya star. Donc boulot toujours. Donc natiki bino na botala nano nde mare azo kosala po bocomprendre ke eza boulot quoi. Eza te oyo bazwi basaleli mare te, ye moko nde moto asimba mitu quoi. Boulot toujours. Yango wana. Donc faut mpenza bozwa temps ya kotala ya bandeko. Donc botala mpenza video oyo natiki yango mpenza, botala mpenza ke tobandaki wapi, tozokende wapi. Donc nayebisaka bino déjà, soki olingi mama papa azwela o mbanda te, salon Air Style. Donc le premier tir au 30, mama obandaka ya kolula yo, donc papa kolulalula yo ndenge ezalaka kaka na Air Style awa. Donc biso wana nde tosalaka ke papa vraiment azalaka na mare ombanda te. Miso ya papa esepela. Miso ya papa epo esepela. E ngai ye, e ngai ye, e ngai ye. Kitambala eleki yo trop, osala ezoyebana te. Wuliki yaya baolatelo peri. Vraiment, e Nzambe, ma Flore o beauté e ngai nanu kutu te. Ngai nakomituna ntango ekosila sikoyo. Namoni ntina motu moko atonga ma Flore abenganga obi e ma Flore na bino wana kitoko eleka. Akoma okipe deja kala tongo, abala kala kaka na bamikili kuna, donc na bamikili kuna. Bien. Voilà. Donc voilà, père aomona déjà mare lisusu ndenge azokeluka, mare akeluka kaka. Mabi ya star, kolo eloko toujours. Papa chéri alobaka yango, donc toujours. Toujours enga suki ye. Donc mama, papa, donc place ya komema mama yango oyo na Londres, mwa suki ya bien, mwa perruque ya bien, mama bima mantsapala te. O mama mantsapala, oh. Nzoka mare azalaka kaka beauté, mais yo nde olingaka mama bima mantsapala. Mema ye na salon ya style, ekosala mwa bien. Sikoyo oyo toza Elkine, Elkine, Elkine. Donc faut nazwela bino mpena maflota maflota ngai fami bango ngai makitoko ya boye. Fami Bangu, Jeanne Bangu na kati ya Toulouse. Yo moto olingaka bacoupe, on veut dire ntango ozala na besoin ya coupe, numéro ya mama Bia la star ezoleka wana. Mbala moko ozomona yango, obengi ye. Donc ye aza na ye, ntango ayaka France, ayaka topostaka mpe koposte. Ok, bopostaka mpe, d'accord. Jeune bango, fifi bango, boyoki ti bino bana poto, bino bato balinga bacoupe, mama Bia alobi apostaka mpe. Donc osali kaka masolo, baposte, c'est tout. Komitungisa masumu. Eloko toujours, donc au carré, eloba papa chéri. Donc toujours kongenga, mabi angengisa kaka ndenge ezalaka. Donc okanisi esili, esili te, econtinue nano, esili te, ezocontinue toujours. Bapapo eza molai makasi ena. Ok. Eza bafavori. Bozwa temps vraiment ya kotala nano video. Donc tokende, eza video topesi bino na chaîne. Heure moko tokobanda koloba, heure moko fo totika bino mosala eleka maloba na ebele, eloba papa chéri. Donc toujours carré, donc toujours makambo. Bilengi na bilengi oyo ngai oyo ngai. Kolo eloko, le travail, donc silence ici au travail, au travail. D'accord, président. Naza. Mokolo loboko aosala makambo na ye. Eza ba couleur différente. Yo atie ya rouge. Bilengi, toujours bilengi na bilengi, toujours boulot yango wana. Tokokita deya na finissage. Omoni ebandaki wapi, eke wapi, mwasi ya solo, mwasi ya catalogue. Yo mo déjà lelo otala video ya boye, ocomprendre ke motu na nga ezosenga ezala mantsapala te, ezala motu mantsapala te. Okopesa papa appétit na yo sans pourtant kutu oloba. Soki papa azalaki appétissant. Babiloko bibia bana. Eloko toujours. Mais papa azwaka na mosika. Vraiment, amonaka bafote. Topanzaka babien ndenge ezalaka. Donc mams, vraiment nayebi te. Panzaka babien. Mams. Mams toujours donc mama mokonzi eh, donc bilongi ya bafeti oyo mpena jideta yemba donc bosentir nde ekomi lisusu eh. Mams toujours na kati ya Mabiya Star donc Mabiya Star nde makambo. Engai nazweli bino mpena awa donc ocomprendre donc mwasi ozotala ocomprendre ke ezalaka nde boye. Alukute. Toujours ah malompoto asali zuwa lisusu donc bilengi na bilengi donc bilengi na bilengi ta nde bakomi bango nyonso e ngai Nzambe oyebi ya mo bobimi lokwa mama pase. Eh. Oh, toujours oh. E ngai yoka bilengi. Moto abota biso sans souci oyo aboya aleki na tv abike bakosi sans souci moto abimisa biso. Toujours e ngai Nzambe. Ya bongo te so. Evandi donc. Bana epema ya kimia. Oyobi bana papa bana ebele. Biso mpe baa sans souci. Lelo mpe bamama Bia Star babanda olia mpe boye bakiti baye osala biso basala grâce à papa wana po papa wana nde asala eke mokili eyeba biso. Nde Mabiya Star bayebisi nga na Londres wana succès makasi mpona suki mwa liloba eza te lobela mpe so bafani. Nalobaka na bafani na nga oyo bolingaka Mabiya Star TV babi Feli mama pasi esambi alobaka deja suka bimisaka mpe esepela kaka mate position oyo yayebanaka te na repeta yango mingi na église na kitambala oke fete na kitambala yango mobali akomotika na ndako akomokosa komotala bana soki te mwana wana suka aza na 11 ans donc ni papa koyoka soni botambola na yo babi te suki na yo na mboka nyonso ozali koposto periki na yo. Toujours donc bilengi boyoki maloba ya kolo eloko donc bomoni malina lomboto eh, eh, malomboto eh. Bato bakanisa ozaka mokolo nde kosemakiaka. Nanu naza nanu. Oza nanu donc oza nanu elenge mpe. Omoni bato baya konuna pa mpo masumu eleki manga yasaka nanga masumu nabangaka nanga fafa ndakomba. Et puis basuki na bango esimbamaka na bato ya mabe moyen bato ya mabe baosala bango suki ya mabe kitoko yango ebima nde. Nakamwe naloba eloko oyebi na cheke bango baza ba vierge. Oh. Vraiment. Malomboto. Minere akati. Ngai na minere akati obika biso bangala. Ya aza moswahili. Mopandu ngai. Mongo ngwaka. Seke ba minere akati. Po makambo ya bolingo ya nde na maboko na biso. Na basuki ya boye bagwa boye ngai Nzambe bazwi yango wapi? Bamare bozongi lokola na ba 13 ans na bino leo bobanda okola bilenge ya boye kaka na air style epakolo eloko donc mwasi ozonga mwana age ya 13 ans papa ya moko baluka boye oh mama lobi tofetaki anniversaire na oyo ya 40 ans oh, mais lelo ozongi lokola na 13 ans boye ndeni tamani kolo eloko moko olie papa benga mwana komokanisa yo okomi na place ya mwana po nini suki ya bien makambo ya bien yo olingi kaka mantsapala na mutu oh. Olingi kaka kitambala na chapeau. Ah, mama olobi alingaka kaka kitambala na chapeau. Yeba mpe oplante kaka kitambala aplantaka mpe. Kolo eloko ozoyoka balopoto. Ebele ekufaka moninga na bala moto ayebisa makambo libala te ye marie na marie na bala ya libala mabala ebele mosusu ekufaka eza kindoki te tata mwasi te mama te o papa te o ndoki te yo moko ndoki parce que ntango mobala koya na butu. Otiki mbeto propre, oye ayoki mutu sola kitoko. Papa maakima. Eza te. Papa ayoki ka solo manyoka. Eh. Papa mo akimi. Eh, mutu yango basimbisaki wapi? Basokoli mutu te, nini te. Eh, Nzambe na ngai, basalo yango mosusu bakendaka vraiment. Eh, maflo kota maflo. Parmi oyo bando ya ata trois fois okala mingi te. Mwa trois billet kaka. Olukelo bato toza contact, babanda contrôle, mpo neti soki na Congo oza posa otuna mwana mboto na ozali ndeni, boyaka kawa na Victoire Avenue, Victoire Are Mabaya référence, jo moto okeki mwenza baya otuni kaka Victoire numéro 4, omona maalo mboto. Napesi yo nimero na memi mpe na salon po bakosala suki boye, po neti eza na mavia ya awumelaka na ye te, awumelaka na ye te, donc eza mpo na ye. Bebe. Maflore. Ngai mabia nga feti samedi, mponi osaleli nga samedi te. Nzambe, ekufa te, eza kusa. Maflore. Nalakisaka moto aza suki ye mwana Londres, tuta olanda Marie Jeanne mwande asali biso sepe nango te, oyokana yo mo oza plante. Toujours, toujours. Toujours donc. Yango bazwi wapi? Nande nabongi lokwa nga te, bazwi wapi? Mama Biya la star, Nzambe apambola yo. Donc koba nango, kende wawa partout dans le monde, babengaka yo, osalaka bango. Biso moko tobanda pipe oyo namoni Flor Bang la star. Toye na mama na biso awa. Malombo. Toujours. Komona nani, mama? Kombo na nga Maalomboto. Mandunda pitepite, olalaka na Mabi ya star, mwana ndongo te ya malamu ya lolenge te. Nazwakisi te mpo nazali ya presse, nasala mosala maboko. Tala mosala ndenge abongisi biso. Talaka ata bino moko, mpe na bino to baolula biso théâtre bazala boye, eza te likambo nde il faut ozala propre. Bandela eloko wana. Ntango mibali na bino bakolula biso o bato théâtre bazalaka bo, nzoka nde eza nde secret. TikTok mokuse. Yoka awa, donc bomoni nde toza, donc ambiance toujours Mabia, donc toujours. Ayi basalaka, on sait jamais. Masha, olobi nde mpa na suki ko. Suki kano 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 kano, nde kaka nauti Londres yango ti osuki ya baya poto bakupo baosala wana kini momo ezaka différent, parce que oyo eza kabelo. Moto a besoin, oyo eza synthétique te. Moto a besoin ozwa perruque na yo, osali commande, yango eza disponible, yango eza ya Londres. Baye miso ya papa esepela. Esepela, donc papa Lula, perruque yango. Perruque 1 po tosala perruque 2, babi eza yango chipa, esomba perruque na yo. Yoka ti lolakaka babrésilien, bamèches kaka mobikisi yo bongo na biso. Perruque mabe, otambola na miso ya bato, soni te. Wati bien, mais perruque ya mabe lisendeni komona bonga na suki na elongi. Voilà. Donc perruque yango oyo eza olongoli, otie na yo, ozongisi kaka bongo. Donc wana ata 2 ans, 3 ans, ezaka même état. Yango disponible. Ozomona soki eza mafu mafu, babi sister na Ive na kati ya kene, omoni ya place naokende yaya naosala botala obongo star asimbi kisi, asimbi kisi te, ya kisi na ngai yango mo natiki ciseau na nga te, natiki nini na nga te. Donc yo sikoyo na kinya kaka shetemba nini Paka Juma la star, Paka Juma. Ok, tata na okota moni sikoyo $100, ndenge mabe te, à suivre. Mbela nsuekewa biso tozoma chicken chips bini. Waganda jambo tambo. Yango bako jambo nyonso. Ozokipe pe te, omona. Nyonso bakoluka te, bawa baluka kaka. Moto aza na priorité na mboka azalaka te. Kati na biso oyo tozoya yo wa chauffeur mpo na nsima biso aleki kompanzi mpe tiyo mambo osala yo ozokende mabe osala makambo mosusu totuni asali nini azokende malembe donc faut ake vitesse mais pourtant bato baa liboso na ye ye azoyebisaka vitesse. Lobaki akima ne mbula mais azobanga motuka. Imagine. Banda oloba na nde omona ngo gilet ndenge na 2020 oloba na oninga ndenge nini moto akima kaka mbula akima voiture te omona nzela mokolo mbula ekobeta. Mama ezo kotombe tokutani na mbula libamere nayebisaki yo omoni bakima voiture te. Motuka okima motuka te. Mboka elenge me mboka désordre brutal sauvage. Ata babike nachene nationalité, nachene nationalité te. Babe bakozoba yango te, natiaka congolais. Makambo tosalaka. Tosisi suki na biso. Insiste nini? Na kati ya Kin. Moi tolandi la star ti na Kin. Basalo eza nango ya melo boko nde. Tala modèle ezalaki dans before and after. Tala changement. Oyo mopepe ozosala bakusi mopepe ezokota. Yeah. Nakanisi azobeta. Voilà. So na biso esili. Babimisaka mpe sepela. Babi koya Kinshasa couple bien. Papa monaki yo ndenge mosusu abimi ntango azoya. Changement. Changement. Mystique. Tosisi na biso oluke suki na bino mboka mosusu tozali Afrique tozali France, Belgique, Autriche, Allemagne tozali Kingakati mpe tokende osala basuki. Okende okutana na Olive. C'est ça, tokende osala mama Olive, mama di mama. Babi docteur atambola toujours na équipement nyonso. Voilà. O mai tonga bipiro nyonso parce que so namoni kotela kutela moto ya maladi monganga azala bongo mbala moko mbala moko comme si aza coiffeuse atambola abiki amoniki ya koto défaut abongisi boso ayaki nango te atambola nango te omoki mbala moko mbala moko. Liboma mais liboma liboma te. Ezanga logique te. Mafu mafu. Wow. Résultat intact. Tosusu suki na biso. Olobi na nsima. Eza ngai mokuse boye. Okomandi ba perruque na bino place bozali topostaka. Tosisi suki na biso. Kano, hein? Oloba eloko te mashifa bango eloko. Babi la star, Babi la star yango la star. Donc makambo eza. Ozali perruque, obola obwaki nango mwa poudre mwa rouge olati sikoyo obimi kasi kaka tikela mwa bila star yango mpe yo na nde ya Kinshasa sikoyo babokomande baperruque na bino komande yango bozwa yango. Est-ce que bolobomami soki bapesi okana pas de contact obombi miso bamona yo te batala elongi totyango neti boye mwana asali lokola french mais french te. Komemakosango mopanzi kama soki olekisa yango boye otondisi mbunzu na yo ocomprendre. Donc awa nyonso olingi osala, so olingi osala yango de mosusu kayo ndenge osepela obenda yango boye kayo baperruque yango eza disponible mpo Mabila Star matela la main d'or. Voilà, tosisi na biso mosala na biso moke suki na yo oza jamais déçu, j'espère que naloba eloko. Abonnez-vous massivement Mabi à Star TV. Ya biso ya sika yango eye. Bomona ba star tout bolingaka. Ngai mono naza. Ba fan na ngai, ba bolinga ngai, ba bolinga ye bui. En tout cas, bo s'abonner. Bo s'abonner massivement na Mabi à Star TV. Yango wana ya bino. Ih, nakoka sentiment. Tinga so na yo bakalika mo émotion na penta penta. Balobi bo s'abonner, bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oyo akusabone te akurate. Mpo na nini akurate? Okurate mpo okutala bateatre te, okutala bagagi te, okutala baémission te. Yango tolobi bosabone massivement na Mabi ya Star TV. Soko bosani okanisi ka biya banalingiya bani yakomi kopesanga pasali wa.